Ntango nyonso biso tozali kozongisela Nkolo masanzoli na ndenge ete tokoki kosangana na esika oyo mpo na koyoka liloba na ye mpe ye akoka kozongisa biso na nzela epesa biso bilakisi na ye. Na ntina yango biso tozali kondima yango mpe tozali kozongisela ye matondi na ntina na yango. Na suka ya poso ya bayangani na biso ezali teke mpo na kaka tokoka koteya na nguya nyonso, kasi ebongi na biso tozala na bokozwa boyokani na Nzambe mpe moko na moko na biso elongo. Kosangana ezali na kozali kosala malamu soki ezali kati na bolingo na Nzambe. Soki mosusu azali komona moninga lokola ete alingi aleki ye mpe azali kokoka kondima mpe koyamba moninga lokola ye azali mpe azali kopesa elikya na epai na Nzambe mpe na biso nyonso na nzela ya na ngolu na ye, Nkolo akokoka kozwa kokoma ti na suka lokola biso toyokaki yango ete ntango mosusu nzela oyo tokotambola ezalaka na mabaku ebele na banzube, ntango mosusu tokoki kososola yango te, ntango mosusu bisika mosusu tokoki koningisa motu, kasi na kati ya motema ya mwana na Nzambe nyonso ezali na elikya moko. Nzambe azali komema ngai na nzela oyo. La concertation qui pourrait exister se transforme en louange. Mpe wana mabaku nyonso ekoki kokomela biso wana ebongwani, biso tozali kaka koyemba kokumisa ye na ntango nyonso. Ngai nalobaki kokanisa ete ngai nakosala lisusu mibembo te, kasi na pwasa makambo nyonso tu ebongwani. Na oyo etali bomoi na ngai. Na poso ezali koya, ngai nazali mayangani misatu kuna na mboka na Angleterre, mpe lokola Nkolo ye moko azali kobongisa yango na ndenge moko ya malamu, makambo oyo nyonso yango ezali kaka kolengisa ngai na kondima na ngai. Na Singapour ngai mpe nateyi mingi. Mpe nasali mobembo na Chine mpe nazongi na Singapour, nakutanaki na bandeko mpe bato oyo misusu nakutani na bango bauta mpe na mboka na Chine, mpe moko na bango azalaki koloba na ngai, yaka na ndako na ngai. Mpe Nzambe amemaki makambo na lolenge wana. Mpe nsima na manso, nsima na yango, ngai nakendaki na kosala so mobembo mosusu na Chine, mpe ye akokaki kopesa matatoli na mangomba nyonso tu na oyo nini Nzambe asali na ntango na biso. Ye akendaki mpe kuna ayekolaki monoko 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 na bango. Oyebi te bato ebele baza na mposa bayeba bayeba yekola mingi. Wana eza na ndenge na bango otika bango basala mpo toza mpona kosambisa bato te. Moko na moko amemami na ndenge na ye. Yango ezali na ntina moko te. Oyo ngai nalingaki koloba ete ezali ete moto kuna na universite epai azali kotanga atatoli makambo nini Nzambe asali na ntango na biso. Mpe sasaipi mokolo na poso ezali koya, eza na bandeko zomi mpe bandeko ebele ya basi oyo esengi ete nakoka kopesa libatisi kuna na Angleterre oyo bango bandimaki. Bino bokoki kosambisa, bokoka koloba ete babi te moto oyo oyo azali kotanga na universite mpe azali kosala su makambo oyo ya, ya Nzambe. Biso toyebi te oyo moto oyo azali na nzela na biso ayebi makambo ebele, ye nde Nzambe epai asaleli mpo nete akoka kosalisa baninga kuna na universite. Wana biso tozali kosambisa bato, wana biso tozali tozali kobebisa matango na biso wana etika ete biso tokoka kosambisa baninga, ebongi na biso tosalela Nzambe mpo nete na ntango na biso mpe tokoka kolakisa nzela na bamisusu. Lobi biso tosololaki na mokanda na Jean 15 oyo etali bambuma. Toyebi ete Nkolo aza na bosenga na ye te akoka kozala na bato oyo bazali kobota bambuma kati na biso. Soki Nkolo akolinga, mardi nsima na Angleterre nakokende na Kinshasa, mpe nsima ngai nakokende na Etats-Unis, kuna na New York. Oyo makambo oyo eyei kaka na pwasa wana, ngai nabongisaki yango ata soki moke te. Kasi tokoloba eloko moko tango wana, ntango Nzambe azali kofungola baekuke, ebongi na biso tokoka kokota mpona tokoka komema liloba na Nzambe oyo na bule. Biso toyebi ete na suka ya mbula ekozala lisusu mpasi mingi, mpona makambo ekozala so mingi koleka. Soki etali kaka mpona biso, esengi ete tokoka kosomba ntango. Kasi soki ezali biso tozali kosala yango, wana nde ezali na baoyo biso ezali kotapesa litatoli. Mpe toyebi ete ntango biso tokokóma kuna na suka ya te, kuna na éternité, tokomona ete Nzambe apamboli biso mingi. Wana ntango biso tokokóma kuna na éternité, biso tokomona bambuma oyo kouta na kobiangama oyo ya ndeko na biso ya Branham. Ngai nayebi koyeba évangéliste mpe bato oyo mingi bazali kosala mosala na Nzambe bakokaki kokoka mosala wana te, kasi eutaki te Nzambe nde na ndenge na bonzambe, ye nde abengaki ye mpe apesaki mokumba oyo mpe atindaki ye. Ngai nazoloba yango, me nakokoma yango mpe lisusu. Biso tokokaki koyoka ba évangéliste oyo ya ndenge na ndenge, bango bazwaki na ma etindami na bango, mingi bazwi yango kowuta na balisanga oyo ndeko Branham azalaki, ndeko Branham azalaki kosala. Ndeko na biso Osborn, par exemple, ye akoka kosala ba réunion kuna na mboka na bamindele na Europe. Ye ayaki na monguya mingi, ayaki na lolenge na ye, akendaki mpe na mboka oyo ya Inde, akanisaki ete ye akobongola bato nyonso ya Inde na bamayangani na ye. Me kasi na nyonso ye akokaki te mpe alingaki kotika. Mpe ndeko na ndeko ne mwasi akendaki kokutana na lisanga moko kuna ya ndeko na biso Branham, mpe ayebisi ete: "Kende yo, ifo ya omona makambo." Mpe ezalaki na pokwa moko, ndeko moko ya mwasi ya mobali ayaki mpe abwaki soi likolo ya ndeko Branham mpe afingaki ye na bakombo nyonso tu. Mpe ndeko wana oyo azalaki motei, ye ape azalaki wana, azalaki kotala. Nde ndeko Branham ayokaki mongongo moko elobi na ye: "Lokola ye asambwisi yo na miso na bato, ye ifo akita na miso na yo, na kokita na miso na yo na makolo na tambe na yo na miso na bato nyonso." Mpe ndeko wana alingaki, azalaki nzoto makasi, mpe alingaki kopesa ndeko Branham likofi moko oyo mpona aboma ye. Kasi ndeko Branham azongaki kaka mwa moke na nsima, mpe moto wana akweyaki kotalaka etumbelo na ndeko Branham wana alingaki kopesa ndeko Branham likofi moko ya makasi. Mpe bato ebele bamonaki yango, ndenge nini makambo yango elekaki. Bango bamonaki loboko na Nzambe, loboko na Nkolo ete ezali solo na moto oyo. Biso tokoki komituna lelo motuna, soki tozalaki na ntango, me mpo na nini Nzambe andimaki makambo ndenge ekoka kokoma ete motu moko na Nzambe wana ye azali na esika ya bato ebele, baya babwakela ye soi, babanda kofinga ye? na miso na bato nyonso. Me toyeba ete soki makambo wana elekaki te, nkombo na Nzambe elingaki kozwa lokumu te, kokumisama te. Nzambe azali na banzela oyo biso tozali kososola te. Wana bango babwakeli ye soi, wana soki ezalaki na bato ebele, bato Satan akoluka ete alongola bomoi na ngai. Soki bato mpe moke bayebi yango, ngai na le premier mai mpe le 3 mai makambo ya ndenge moko elekaki epai na ngai na bomoi na ngai mobimba. Nanu na mona likambo ya ndenge oyo te. Ntango nyonso makambo ezali koyela ngai na makanisi, ngai nazali kozongisa matondi na Nzambe mpo nabateli bomoi na ngai. Oyo nde na pwasa, nalingaki nazala lisusu te. Ezalaki nde loboko na Nzambe na nguya nyonso. Kasi okoki kotuna oyo ezalaki motuna ya liboso. Mpo na nini Nzambe azali kotika makambo mosusu ekoka kokomela baoyo ya ye? Na oyo nyonso ezali koleka, biso ezali kosala ete bosembo na Nzambe ezali na kati. Soki tobandi na Jonas ti na bato mosusu na Nzambe ti na Nkolo ye moko, okoloba ete mpo na nini ye Nzambe atikaki makambo ya boye esala? Mpo nini asalaki kaka te nyonso ezala malamu? Kasi soko totangi na kati na kondima na sika, Nkolo na biso azali koloba ete ezali na elombo mosusu ekopesamela bino te kaka elembo oyo ya mosakoli Jonas. Ye wana ezalaki mosakoli moko azangaki botosi, kasi wana ezalaki tokotalela yango te, kasi eyaki na eloko mosusu ezalaki na nzela wana. Ezalaki na ntina ete Nzambe oyo na nguya nyonso ye abatelaki, abatelaki moombo na ye, mpe mbisi monene azalaki wana mpo na koyamba oyo mosakoli na ye, mpe amemaki ye na se, mpe kuna ye na se ya mai ye abandaki kobelela Nkolo, mpe Nzambe ayokelaki ye, apesaki ye eyano mpe amemaki ye lisusu na na mabele, mpe moto oyo azalaki kati na ebongaki akufa, ye azalaki so na bomoi, mpe Nzambe apesaki ye solo nzela lisusu ya koya kosalela ye, akokisa mokumba oyo ye apesaki ye. Moko te akoki kososola koyeba banzela ya Nzambe eza ndenge nini, koloba ete mpo na nini boye, mpo na nini boye te. Biso mpe tozali kokanisa na ntango na biso na oyo etali ndeko Branham, oyo azali modele to lolenge ya kobika mpo na biso, mpe ezali nde na nzela na ye tozali komona ete na ndako na ye, na kati na ndako na ye, boyebi ete makambo ezalaki ya pasi. Soki tata na ye azalaki komela masanga mingi mpe akufaki na maboko na ye, mpe ye moyini ayaki mpe alobi, Tala yo bato ebele yo omemi na Nkolo, kasi tata na yo moko azali kokufa na maboko na yo. Nazoyebisa bino ezalaki mikolo ya pasi ya pe ya pete te. Nsima mwasi na ye ya liboso ayaki kokufa wana mai eyaki kotondelaki bango. Nsima mwana na ye ya mwasi akufaki lisusu. Mpe moyini ayaki alobi, yo ozalaki koloba bolingo mpe oteyaki bolingo oyo Nzambe azali kopesa. Kasi, kasi sasa ipi tala, yo oteyaki bolingo, kasi sasa ipi tala. Olobaki te Nzambe alingi yo. Soki Nzambe alingaki yo nde nyonso oyo olingaki komona, olingaki kozwa yango te. Solo moyini akokoba kaka konyokola biso, akotika biso kimia te mpo na ete makambo ekoka kozokisa biso, mambo esala biso mabe. Kasi ezali nde esika wana ye akosuka. Ye mposa na ye ezali ete alongola elongi na biso ekende mosika na Nzambe, mpe akoka komema biso na nzela Nyonso tokoka kolanda nde ye. Wana ezali mpasi. Biso toyebi nini ezalaki. Ezali Nzambe te oyo anyokolaki Job, ezalaki nde Satan, lokola yango nde ekomami. Ye alongwaki liboso na Nzambe mpe akendaki abeti Job. Toyebi ete moyini ye azali kobongwana mpo na koya epai na bandimi, mpo na ete yo kokanisa ete oyo nyonso ekomeli ngai euti nde epai na Nkolo. Ezali ndenge wana te. Soki biso ebongi na biso toyimayima, ebongi totelemela toyimayima na Nzambe te, mpo ete ezali nde moyini, ye nde azali kobundisa biso, azali kotelemela biso, kasi Nzambe alingi biso. Nzambe azali moninga na biso. Nzela na Nzambe ezali nzela ya bolingo, ezali mpe ya kimia. Yango nde ekomami. Yango elobi ete makanisi na ye ezali kaka makanisi na bolingo mpe ya kimia na biso. Nkolo alobi, ngai nayebi makanisi nini mabongi maboko mabongisami nini ngai nazali na bino ezali kaka ya malamu. Biso toyebi ntina ntango na biso oyo Nzambe azali na bolingo te, me ye azali bolingo. Yango ezali nde bokeseni. Biso tozali na bolingo, biso tozali kasi ye azali, ye azali bolingo. Amen. Oyo lolenge nde nyonso ezali bolingo, ezali kaka te azali bolingo, kasi ye azali bolingo, ye azali bolingo. Ye alingi mpe ete biso tokoka kozala katikati na bolingo na ye, tokoka kobika na bolingo na ye. Mpe kati na biso na ntongo kitoko oyo, biso ebongi na biso tososola makambo mosusu na oyo nyonso Nzambe asali. Ntango mosusu biso tozali kobosana mpe biso tokoki koleka kaka mosika na makambo oyo nyonso, kasi biso toyebi ete na ntango oyo na suka ezali oyo ezali ntina liloba oyo na ntango. Yango ezali kokoka komona Nzambe na mwango na ye, na kokoka kososola ye na banzela nyonso azali kosala na ntango na biso na kati na lingomba na ye. Biso tokoki koteya te na ndenge ete tokende mosika na Nzambe, kasi ebongi na biso tozala kaka kati na liloba na ye. Tokoka kososola ye na kati na liloba na ye, nzela nini ye azali komemama na biso. Tokoka koyeba nzela nini, maloba nini ye apesi biso, tokoka kowumela na liloba na ye. Yango nde ezali Biblia. Yango ndeko Branham na 1933 ye ye akendaki kotia oyo ezalaki libanga na moboko mpo na lingomba na ye, mpe liloba na Nzambe eyaki likolo na ye. Yo tanga 2 Timote chapitre 4, mpe ye atangaki yango ti na verset 5. Yo sala mosala na yo malamu. Biso bino nyonso boyebi likomi wana. Mpe ye alongwaki, alongolaki mokanda na page wana ya Bible na ye, mpe ye atiaki yango na oyo ezalaki moboko, fondation ya lingomba na ye. Mpe Nzambe alakisaki ye nini ezali na mokumba na ye. Nkolo alakisaki ye mpe ndoto, alobi ete ezali, ezali lingomba oyo te, kasi kasi ezali mosala, ezali awa te nde yo okosala mosala na yo, kasi Nzambe alakisaki ye makambo nini ya kosala. Ye wana alingaki kozala na lingomba moko ya na katikati na mboka wana, kasi Nzambe alakisaki ete mosala na yo ezali ete na kotinda yo na mabota. Tomoni ete na profete Jeremie elobami ete ngai natie yo lokola mosakoli mpo na mabota, liboso ete yo koka kosalama na libumu ya tata mama na yo, ngai nasala ete yo ozala deja mosakoli. Eza na ndeko moko alobaki na ngai esika moko. Azalaki komona ngai koyo monene molai monene mingi. Alobi ete ndeko Frank azali mosakoli na Nzambe. Ngai alobi oyo nini lisusu wana ndeko, yo ozali kokende mosika mingi. Biso totikaka ntango makambo mosusu ekomela biso, kasi wana ngai nandimaki yango te. Ngai nazali mosakoli te, ngai nazali te, nakozala mpe yango te. Kasi eloko moko eyaki na motema na ngai, liloba na mosakoli na Amos ekomami ete Nkolo, Nkolo Nzambe na biso, ye liboso ete ayasala likambo ya kolakisa bango basakoli na ye. Mpe na verse 8 elobi ete wana nkosi azali koganga mpe Nkolo azali koloba, nani yango akoyoka te? Wana naza kotala etaleli ngai moko. Toya na posa ya mosakoli te, kasi toza na oyo ezali motuya ete tokoka komemela libota na Nzambe oyo liloba na lisakoli. Mpe biso tosi toke mosika na oyo ezali motu oyo ya likambo na biso. Biso toyebi ete sango oyo ya lisakoli mpo na ntango moko Nzambe apesi yango, mpe na ntango na biso Nzambe apesi biso liloba ya lisakoli. Mpe soki otali na chapitre 3 na verset 8 kuna na mokanda na Amos, babete nkosi agangi, nani yango akoloba? Ezali moto te. Moto azali kaka kozongisela na baninga oyo ye azwaki epai na Nzambe, ye azwaki mpo na ye moko te. Kasi liloba oyo na ntango ye Nkolo, ye mosakoli azwaki mpo na lingomba na Nzambe na bomoi. Mpe soki biso tobengamaki na Nzambe na ntina ete tokoka kosala mosala na ntango oyo ya komema liloba na Nzambe, kasi biso tokomema liloba nini? Biso sasaipi tozali na liloba oyo Nzambe alaki na ntango na biso. Mpe bato nyonso bazali kokende mosika na liloba oyo, bango bazali kokende mosika na Nzambe. Mpe na ntango wana milimo bato bazali kokabwana. Mpe ekomami na verset 8, ekomeli ngai lisusu, ekanisi ekomami na Apocalypse chapitre 5, na ntino ekomami na mokanda na buku oyo yango oyo ezalaki ya kokangama. Babi ete nani yango azali na makoki ya kozwa buku oyo mpe kofungola mabombani mpe akoka komonisa bango. Wana Yoane alelaki mpe eyano eyaki wana nkosi oyo awuti na libota na Juda, oyo azalaki ya suka ya David, babwakaki ye, alongi, azali molongi. Mpe boyebi bino nyonso, boyebi lisolo wana ndenge nini makambo elekaki wana wana kobanda na banda na 1962 mpe le 28 février 1963, wana ete Nkolo amimonisamaki kati na nuée, likonzi na moto, mpe mongongo eyaki ete zonga na Jeffersonville mpona ete ntango ya kofungola bilembo yango ekomi. Nzambe na ntango na biso ye asali oyo ye akokaki kosala. Na ntango moko mosusu tozali komona ndenge nini masolo yango elekaki mpe ndenge nini masolo na lobiko na lingomba elekaki mpe na Israel. Mpe solo na nzela na ngolu na Nzambe tokoki koloba yango, biso tososoli na oyo emoniseli na Nzambe ete biso toyambi liloba ya ntango lokola yango. Tolobi ete yango ezali na motu te, kasi liloba yango ezali kovanda kati na mitema na biso. Yango nde ezali komikitisa biso na oyo ekoki kokanisa, ezokitisa biso na loboko nyonso oyo ya nguya na Nzambe. Mpe tokoki komituna, biso tozali banani mpona ete Nzambe akoka kopesa biso lokumu ya ndenge oyo na ntango na biso, na ntina ete biso tokoka koyoka oyo basakoli mingi na bato oyo ya sembo bazali koluka koyoka? Mpe bino bokoki kondima ete basakoli bango bazalaki na kiteni na bango. Bango bamonaki oyo mpe na mosika oyo ezali mwango Nzambe asalaki na ntina ya lobiko na ya lingomba. Bango bamonaki yango, kasi bango bazali koluka koyeba ntango nini molimo nini ekosala makambo wana. Bango balukaki makambo oyo me ekomelaki bango te, bazwaki yango te. Soki mpe otali na bantoma na ntango ya kondima na sika, bango nyonso bayokaki oyo Nzambe azali kosala na ntango na biso lelo. Bango bayokaki oyo nini ye akokisi na ntango na biso. Biso toyebi oyo ezali ya mpasi nyonso ezali kovanda katikati na se oyo bato oyo nyonso bazali ya mike, bango bazwaki lokumu ya kovanda na matambe na Nkolo, mpe wana bazalaki na motema ya kozongisa matondi. Boyebi ete Nkolo azalaki koloba ntango mosusu, mpe bamisusu bazalaki kososola ye te. Ye azalaki koloba, alobi ete na bato oyo azwi bolimbisi mingi, ye akolinga mingi. Aosolola na ntina mwasi oyo na nzela na ye abenganaki milimo sambo, mpe wana na ntongo makasi ayaki koluka ye, mpe ayebisaki ayaki mpo na koka kosalela ye. Soki Nzambe asali biso makambo nene, ebongi na biso kaka tokoka kolinga ye kowuta na mitema na biso mobimba, na elimo na biso mobimba. Liloba oyo ya 2 Timote, lokola bino boyebi yango, ezali mpo na ngai na motuya makasi. Nalingi kowumela mingi awa te, kasi soki botali liloba oyo, ezali nde liloba oyo yango nde ngai natangaki kowuta na mobeko ewuti epai na Nkolo. Ngai nabosanaka likambo wana te. Nazokanisa mokolo wana ezalaki na ba 5 heures quelque chose kuna, nayoki mongongo ezali koloba na ngai, telema, tanga 2 Timothée chapitre 4. Mpe ngai nakanisaki mwa na pwasa mwa moke kaka nini nakokaki kosala, mpe mongongo susu elobi na ngai na mongongo moko na makasi, wana ezali liloba oyo nakangami na yango na bomoi mobimba, mpe na ntina na yango naza na lolenge moko ya kotelema kaka wana oyo ekokani na liloba na Nzambe te, ata ndenge nini ngai nakoki kondima yango te. Ezali kaka eloko moko so biso tozali wana mpona tokoka kondima kaka liloba oyo ya Nzambe oyo ya ebandeli. Biso tobwakisa baoyo nyonso ezali makanisi ya bato. Tokoki kosangana na biloko mibale wana te. Makambo mibale ekoki kotambola elongo moko te. Yango ete ekoki kosala te oyo azotambola pembeni na mosusu te. Biso ebongi na biso tondima liloba na Nzambe to mpe towumela na yango to te. Position mosusu ezali ete yo okende mosika na liloba na Nzambe, okozwa oyo makanisi ya bato. Na 2 Timothée chapitre 4, nazali koyebisa yo liboso na Nzambe mpe Christ oyo akosambisa baye bato na bomoi mpe ya bakufi na ntango ezali koya, mpe ntango ye akomimonisama mpe na bokonzi na ye. Teya liloba, monisama na miso na bato na ntango oyo ekoki. Yo teya liloba, eza na ntango na pasi to te. Yo longisa, yo zongisa bato na nzela na makasi nyonso mpe na, na, na bopete nyonso na kolakisaka bato poni ekokoma ntango moko ete bato bakolinga kondima lisusu oyo ezali sainte doctrine te, ka bango bakoluka mposa bayoka makambo oyo ezali kosepela miatoi na bango, mpe bango bakosala bateyi na bango na lolenge bango moko balingi. Bango bakolongola makoyoka matoi na bango na oyo ezali solo, mpe bango bango bakobalola miso na bango na oyo ezali masolo ya pambapamba euti na bato. Kasi yo tikala obe pikeliki na makambo nyonso. Yo ndima oyo ezali mpasi. Tika ete yo sala na malamu, sala mosala ya moteyi ya sango oyo na lobiko. Yo mipesa na nyonso na kokokisa oyo ezali mosala na yo. Oyo ezali kobiengana na Nzambe katikati na mosala. Oyo kobiangama na Nzambe na mpe kopesa yo mokumba na koteya liloba oyo ya solo, liloba oyo oyo elekami emekami mbala sambo, oyo ezali liloba na peto lokola momboto. Yango nde liloba oyo ekosala ete bambuma ekoka kobukama. Oyo ezali liloba oyo ya solo ya Nzambe, yango nde ekonami. Wana na mobembo na ngai oyo na suka, ngai natunaki mpe nalobi, bino bomitala bino moko. Oyo na ntango na Frère Branham, oyo ya nini eteyamaki, mpe na ntango oyo, oyo nini oyo eteyami lelo. Nani yango akangami na mateya na ye? Bango balobi ete solo na ntango na biso Nzambe ake mosika koleka. Ngai naza na likambo te komona ete soki Nzambe ake na biso lisusu liboso na oyo etali makambo na molimo. Me nazali koyebisa bino, soki Nzambe azali kotambola na biso, toyeba ete yango ezali kaka na limite ya liloba na ye. Nzambe akoki kokende lisusu te akende na makambo oyo kosangana makambo oyo ezali kouta na makanisi na bato wana ekoki kosalama te kati bato bazali kososola yango te makambo ebele ezali kolobela bana bango na mpe ndeko Branham akendaki liboso mpe wana deja Charo ezalaki kokende be kaka liboso. Kasi awa liloba elobi na ngai ete teya liloba, teya liloba na ntango ekoki. Yango ezali nini? Oyo azali ya Nzambe, ye akosepela kaka na liloba na Nzambe ntango liloba ya Nzambe ezali koteyama. Yango ezali na malamu mpo na bango, mpo na baoyo na nzela na bango liloba ezali kosepelisa bango te, ezali mpo na bango te, ntango ezali malamu te mpo na bango. Mpe ekomami na biso lisusu na likomi, ekomami awa lisusu ete yo zongisa bato na nzela mpe zala na motema molai. Wana zala na motema molai lokola Job azalaki na yango mpe lokola Moïse azalaki na yango. Mpo na bango bakoka kosala oyo nyonso ekomami awa, kozala na komikitisa, motema molai, mpo nete bato bakoka komona pole na Nzambe. Eza na bato oyo bango bakowumela na liloba na Nzambe. Bato oyo moto moko te akoki kokende na kolongola ye mosika na liloba na Nzambe. Mpo nde tokomami ete na verset 3 ekokoma na ntango moko wana ezali wana ezali lokola profesi moko epesameli biso, bato bakobwakisa oyo ezali liloba na bule. Toyebi ete ezali bule, ezali ngo ekesani na oyo ezali mabe. Toyebi ete ezali na bilakisi, ezali oyo ezali ko, na, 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 na poison na kati, oyo ezali kobebisa bomoi na bato. Biso ozali na mposa bosenga ya bilei oyo ezali bule lokola yango ekokisami awa. Abe ete ekoya na bato bakosala bateyi na ndenge na bango, mpe nsima bango bakondima lisusu te bakoka koyoka mateya oyo na bule. Bango bazoloba ete biso ozali kokende mosika te, kasi biso ozali kokende wana soki biso ozali kotambola na Nzambe. Biso kokende te koleka oyo Nzambe azali kosenga biso. Biso kokende mosika te na oyo yango. Ekomami te. Na ntongo oyo ngai natangaki na oyo liteya moko ya 1963, ndeko Branham aza koloba ete oyo biso ezali kozela ezali boyei na Yesu Kristo, mpe azali kozongisa biso na molongo. Alobi ete solo boyei ezali pembeni. Soki eloko ezali malamu te na bomoi na yo, yo mibongisa yango. Mpe ezali na liteya oyo oyo bozongi na Yesu Kristo. Kasi tozoyoka bato bazoloba ete Yesu ayaki deja, azongiaki na mars 1963. Kasi wana na juillet 1963 wana, ndeko Branham azalaki kozela boyei na Yesu Kristo même na 1965. Yango ezali nini? Bato bake mosika na liloba oyo na bule, balonke mosika yango, bazali kobela na mitu na bango. Bango baza koluka makambo na ndenge na ndenge oyo ekoki kosepelisa bango, na ntina ete bamona bango bazali bato. Kasi biso totelemi kaka na litatoli oyo ya liloba na bule. Nzambe abongwani te na liloba na ye. Ezali nde na nzela ya Molimo na Nzambe mpe na liloba na Nzambe ya komema oyo na makambo ye na suka kati na baoyo na ye. Bato bakoyoka, bakozala na mokusa ya koyoka makambo ya ndenge na ndenge oyo ezali kosepelisa bango, mpe bakosala balakisi na bango, mpe bango bakolongola matoi na bango na oyo ezali solo, mpe bango bakobongwana na baoyo ezali masese. Oyo ezali ntango na suka, ezali na ntango oyo, ntango oyo biso ezali kobika sasa yipi. Mpe nazali koloba ngo na pwasi oyo, bilembo minene Nzambe ezali ete ezali ete Nzambe afungoleli biso liloba ne mpe asali ete biso tozala baoyo batongami na liloba na ye. Toyebi ete Nzambe mbula na mbula ye azali kolendisa biso mpe azali kobatela biso na kati na solo oyo. Abi ete yo na verset 5, yo vanda kimia, zala sobre, ndima oyo ezali mpasi, sala mosala ya mopalangisi sango na lobiko, mpe yo mitia na mobimba na kokokisa oyo ezali mosala na yo. Biso tokoki koloba eloko mosusu tokoleka oyo ete Nkolo na mosala oyo apesi biso na ntango oyo, ye akoki kokokisa makambo nyonso oyo ye alaki biso. Ye soki akosala lisusu to, biso tokoki koloba eloko moko lisusu. Toyebi te soki ezali oyo ya critique, nandimi yango te. Kasi alaki na ndeko moko monene ya koteya na masango oyo sango malamu, azalaki kotelemela makambo oyo. Ngai nandimi ete oyo Nzambe nde amonisi yango. Kasi soki azali na katikati na mokano oyo te, yeba ete ye azali mosika, ye azali mosika, ye azali koleka mosika na liloba na Nzambe, mpo ete ye azali koyeba te eloko nini Nzambe azali kosala na ntango oyo wana. Kombo na ye oyo moto na Pentecôte, mpe akomi na mokanda na ye na suka. Ndeko wana akomi, bato ebele bayebi ye na mokili mobimba. Alobi ete abi pape azali oyo mwana na Nzambe abotami mbala na mibale, mpona ete ye azali limbisi bato oyo basala mabe, ye alimbisaki bango. Ezali ndenge wana te. Ntango yo obwakisi liloba na Nzambe, eloko nini etikali na yo? Kana okanisa ndeko na biso Justus kuna na Afrique du Sud, ye azalaki kolimbola ndeko na biso Branham, mpe ye azalaki pembeni na ndeko Branham, mpe bango babikaki makambo oyo nyonso. Mais ntango bango bazali kozonga na makambo oyo ezali ya Nzambe te, ezali kopesa biso mpasi. Mpe ngai natelemaki kuna na mboka na Rome na 1964. Na ndeko Pantekote, mpe biso toteyaki liloba mpe tomonaki makambo ndenge nini yango ekomaki. Bango bazali kokende na ndenge mosusu, mpe ngai ntango nazali koloba makambo oyo, nazolakisa bango makambo Nzambe apesi biso ezali kaka mpo na koloba ete ngolu nini Nzambe asali biso, kobwakisa makambo oyo nyonso oyo ya pambapamba, koluka lokuma ya bato, bwakisa yango, kasi yo otelema kaka na disposition ya Nzambe, kotalelaka mokumba oyo ye moko Nzambe apesi yo. Nzambe ye moko nde azwaki decision wana, lokola ekomamaki na ndeko na biso Branham, yo ozwi, oponi nzela malamu. Yango nde ezali likambo. Epai nini bomoi na Nzambe yango emonisami ete badesizio biso ezali kozwa ezala kaka euti epai na Nzambe. Liloba oyo biso tokoteya eza liloba oyo Nzambe apesi biso na ntango na biso. Yango nde ezali nzela na Nzambe na libota na ye uta ebandeli. Bato yango baza banani oyo bazalaki kotambola na Nzambe? Ezalaki bato na lolenge oyo te na nzela na bango liloba na Nzambe eyaki, mpe bango bazalaki komema yango mpe batikelaki biso yango nde ezali kopesamela biso na kotanga na psaume 40 wana tokotanga mwa baverse mingi. Awa ezali elakisami te, kasi ngai nikoloba lakisa eloko nini Nzambe asali kati na biso, mpe yango ekangami na ngai na motema na ngai. Biso tolinga kaka te koyamba lilakisi, kasi nde biso mpe tokoka kosepela mpe na oyo ezali ngolu Nzambe asali na, na katikati na ame na biso, kotalelaka psaume 103 abi ete alimbisa masumu no nyonso mpe abikisa bomoi na yo mpe akoka kolongola yo na oyo oyo ezali na libulu monene oyo okwei. Na psaume na verset psaume 40 na verset ngai nazelaki Nkolo na ngai, mpe ye akitisaki mobimba ne epai na ngai, ayokaki ngai, ayokaki mongongo na ngai. Tokoka kotala wana, topema mwa moke. Ezalaki na koningana-ningana te ya motema. Ngai nazalaki na kimia liboso na Nzambe. Toyebi ete Nzambe na biso ye ayaka na nsima te te. Soki yo oza na posa na kati na biso tokoka komona Nzambe kosala, kasi biso ebongi na biso toyeba ete tozala kozanga motema molai te. Yango ebongi na biso tozabika katikati. Mposa oyo ya motema na biso ebongi ete ekoka yango kozala na motema molai lokola basakoli na ntango na kala balobaki yango. Soki totali na mokanda na Abakuku, soki profesio ezali kowumela, yo zela yango ekokokisama kaka, yango ekokokisama. Ebongi na biso tozala na motema molai, tozala na motema molai mpo nete tomona liloba na Nzambe kokokisama. Soki ozali na motema molai te, ekosala ete Ismaele akoka kobotama. Kasi lokola bana na elaka, ebongi na biso tokoka kozala na liloba oyo na elaka mpe liloba oyo na ntango mpe momboto oyo ewuti epai na Nzambe nde ekonami katikati na biso, mpe biso tokoka kowumela na motema molai, mpe biso ezali kozela kaka Nkolo oyo apesaki biso bilaka oyo ye akokokisa liloba na ye. Eza kaka kozongisela matondi te, kasi ye akokokisa liloba na ye. Amen. Ye akiti mikitisi epai na ngai mpe ayoki ngai. Biso mpe tokoki kobelela Nzambe. Biso tokoki koloba ne ntango nyonso, Nkolo, yo opesi biso bilaka, biso ozali komema yango na mitema na biso. Biso tozali kozongela yango, kozongela kokanisa yango, tondimi yango. Kasi biso ebongi na biso tokoka kozala na motema molai, tozela. Na verset 3 elobami ete ye abimisi ngai epai nini nazindaki kuna na pasi, na kuna na bapotopoto. Ye abimisi ngai mpe atie matambe na ngai kuna na mabanga oyo ya makasi. Ye mpe asali yango. Ye abimisi biso mpe azwi matambe na biso atie yango na mabanga oyo na makasi, oyo ekokaki koningana te. Ye asali yango. Wana biso ezalaki na mboko na Burka, biso toyebi ete ezalaki na esika moko, epai moko ezalaki bana bakoka kokende kosakana, bazali kokima. Mpe soki yango nde mai wana efungwami, yo okoti na kati, esili. Kasi Nzambe abimisi biso na baoyo nyonso ekokaki kodindisa biso. Ye amemi biso mpe atie biso na libanga oyo na makasi. Yango nde ekomamki ete apesi biso elikya makasi, apesi biso makasi na makolo na biso. Biso ozali na makasi euti epai na Nkolo, na ntina ete na matambe na biso koka kolanda ye. Eza na makambo oyo te ya mokili oyo ezali ya kokweya-kweya te, kasi loboko na biso ezali ya kati na libanga, libanga oyo na makasi, mpe Nzambe apesi makasi tokoka kotambola. Ezali te makambo etali oyo moko na moko abika lokola ye alingaki, kasi ezali epai nini oyo Nzambe atie matambe na yo. Bokoka kotala ete ntango mipepe makasi ya mai ezali koya mpe bambula makasi ezali kobeta mpe bakake ezali kobeta, wana ndako oyo etongami na mabele yango ekokweya, kasi oyo ndako etongami likolo na mabanga yango ekotelema. Probleme ezali ya moto ezali nini? Epai nini yo otye loboku? Moboku oyo nini yo otelemi? Yo ozali kotonga na moboku nini? Bamisusu bazali kotonga likolo na mabanga, kasi nini ezali kolakisa na biso ete Nzambe asali biso ngolu mpona ete koloba mona ete ye apesi biso emoniseli oyo ezali ya libanga ya lobiko. Aleluya! Ezali ko ete yo nde oloba ngai natelemi ngwi, kasi ezali nde mabele oyo ya makasi ya libanga oyo nyonso ekoluka emeka bomoi na yo ya kokutana na libanga oyo, ezala bambula makasi, ezala bakake nyonso tu akokutana na matambe epai nini biso tie matambe na biso. Wana mpe tokoki komona ete bomoi na biso ya bandimi yango mpe ekangami lisusu na libanga oyo kokoka na eloba na Nzambe. Yango te ezali komema biso ti na place moko na bule, komema biso ti liboso na Nzambe, ti na esika oyo ezali na bule. Mpe wana na esengo nyonso biso tokotonda na kimia mpe na esengo. Biso ete biso ezali na loboko na Nzambe mpe ye moko azali kobatela biso. Yango nde ezali boye kotalelaka verset 4. Ye atie kati na ngai loyembo moko ya sika, koyemba moko mpo na Nzambe na biso, nzembo moko mpo na Nzambe na biso ya kozongisela ye matondi. Biso mpe tobiki yango ete bato bazali kobika lobiko na Nkolo na Nzambe, mpe wana mitema na bango ezali kotonda na esengo mpe bazali koyemba, mpe wana banzembo ebele ezali kopesama. Wana lobiko ezali kosalema na biso na Nzambe, libiki na Nzambe ezali esengo, ezali oyo loyembo na manso Nzambe asali mpo na biso. Ya tie na monoko na biso nzembo moko na sika. Oyebi yango epai nini ekomami lisusu? Kotalaki na oyo ezali kofungwama ya bilembo. Ata na mbala moko te Polo to Petelo aloba makambo oyo, akoma makambo awa. Kasi awa na mokanda na Emoniseli, Apocalypse chapitre 5, awa biso tosi tosololaki yango, ekomami ete na ntina oyo te nzembo na sika. Apocalypse 5 na verset 8. Wana ntango bango bafungoli buku, baoyo bato na bomoi mine oyo oyo mpe ba 24 etres vivants bafungu bango bayaki na mabondeli oyo etondi na solo na parfum. Yango nde ezali mabondeli ya basantu. Mpe bango bazalaki koyemba nzembo moko ya sika, koloba ete, Yo ozali na makoki ya kozwa buku mpe ya kofungola bilembo. Amen. Mpo nete yo otikaki ete yo okoka kobomama, mpe osombi baoyo nyonso mpona osombi mpo na Nzambe, bato nyonso ya mabota nyonso, ya mangomba nyonso, ya bikolo nyonso. Yo osali ete mpo na bango bazala bakonzi mpe banganga Nzambe mpo na Nzambe na biso, mpe bango bakokonza lokola bakonzi na se oyo. Awa nzembo moko ya sika eyembami mpe likambo moko ya sika esalami. Nzambe akokisi liloba na ye mpe azali kokokisa yango, mpe oyo tozalaki kozela ekomi na suka. Oyo nyonso Nzambe alobaki, moko likolo na moko, mobeko oyo nyonso ekomi solo. Bilaka nyonso yango ekokisami. Solo bato mingi bazali kokanisa wana uta kofungwama ya bilembo ete ngolu ezali lisusu te, ete mwana mpate azali na, na, na kiti na ngolu. Wana ezali ndenge wana te. Ngai nakoyebisa bino ete Nzambe apesaki, ezalaki kaka mwa signal wana ntango ye afungoli bilembo mpo na kobela nanu baoyo baza libanda bakoka kokota, ayebisa bango ete bokoka koyeba ete kala mingi te suka ezali. Kobiangama ya suka yango nde ezali komonana. Mpo na nini oyo ya suka ebongi ete akoka kokota? Ebongi ete Apocalypse 14 ekokisama, po ete evanjile oyo ezangi suka ya lobiko eteyama na mokili mobimba. Me sasaipi biso ozali kososola ete wana na kofungola na bilembo, Nzambe alingaki kolakisa biso ete ape ete ndeko na ngai yeba sasaipi ntango ezali wana ngai nazali kobanda Nabandi kokokisa oyo ngai nalakaki bino, mpe nazali kopesa bino ntango moko mwa moke lisusu. Biso toyebi te ntango yango nini, ntango boni yango ekosala lisusu, kasi biso toyebi ete oyo ete Nzambe alingi te moto moko akoka kobunga, moto oyo ye ayebaki aza mpo na bomoi, abengaki na bomoi na seko. Na 1 Pierre chapitre 3 alobi ete Nzambe azali koumela na kokokisa bilaka na ye te lokola bato ndenge bazali kokanisa yango, kasi ye azali na motema molai mpo ete oyo ya suka akoka kobikisama. Oyo nde ezali nini Nzambe azali kolika mpo ete akoka kokokisa oyo bilembo na suka. Boyebi ete oyo nyonso to ekokisami, oyo quatrième, les quatre premiers ezali na eglise, cinquième ezali mpo na lingomba ya bana Israël, sixième ezali ba oyo ezali Ba tribulation mpe septième sceau ezali mpo na makambo oyo nyonso ezali mpo na lobiko ya bana na ye. Mpe Nzambe azali kopesa biso na ntango nyonso oyo ezali ete biso tomizonga kati na biso moko mpe tokoka kotya matoi na biso na liloba na ye, tokoka kozwa ba decision malamu mpe tokoka kozala kati na baoyo nyonso bandimi ye na ntango na suka. Nalingi lisusu nakoka kotanga moke na verset 4, na Psaume 40 na verset 4: "Ye atie kati na ngai, na monoko na ngai, nzembo moko na sika, kokumisa moko na Nzambe na biso. Ntango ngai namoni yango, bato ebele bakobanga Nkolo mpe bango bakozala na elikya lisusu kati na ye." Tika ete mabiki na biso na Nzambe ezala ya solo, ezala sembo, mpe yango ezala oyo etongami na na Biblia, mpona ete biso tosali libiki na Nzambe, ebongi na biso tozala na elikya moko na nsima mpona tokoka kosala mabiki moko ya sika na Nzambe. Ezali kaka na ntango wana yango nde ekoki koyebisa biso makambo wana ekozala lipamboli mpona bamisusu. Ezali kaka mpona ye te, kasi biso tozali kondima ete Nzambe akokoka kosala yango. Ntango bato bakomona yango, bato ebele bakobanga mpe bakozongisa kondima na bango epai na Nzambe na komona makambo oyo. Soki mabiki na biso na Nzambe yango ezalaki kaka ekangami na oyo ezali nzembo moko ya sika, na nzembo moko ezali koya na bambebo na biso na ntango biso tozali kobika, komona ete Nzambe asali makambo minene oyo nanu ye asala te na ebandeli, mpe afungoleli biso makambo minene oyo nanu afungolela bato te, mpe azali komema biso na suka, ebongi ete mabiki na biso na oyo Nzambe azali kosala yango ekoka kokende elongo. Na ntina yango ekozala na ekosala ete bato ebele bakozwa makasi lisusu mpona kosalela Nkolo. Wana tokotanga so verset 5 6: "Esengo na motu oyo azali kotia elikya na ye na Nzambe na ye, mpe azali na azali komitombola te, mpe azali na bato ya lokuta te lokola bakamarade na ye. Oyo ezali boyokani na bato ezali kaka kokosa, kokosa, kasi baoyo bandeko balinga malamu ezali baoyo bazali kokangama mpe na liloba oyo na lobiko." Mpo ete biso tozali koloba ete Nzambe nde apesi biso ngolu, ye alongoli biso na katikati na mokili oyo, ebongi na biso ete tokoka kozala bandeko na Nzambe, balingami na Nzambe, ke na balingami na mokili oyo. Esengo na motu oyo azali kopesa elikya na epai na Nzambe, mpe ye azali na baninga te lokola bato bakosi to bazali bato na lofundu. Nombreuses sont les merveilles que tu as faites. Ebele ezali makambo minene oyo osali mpe makambo na lobiko oyo omonisami katikati na biso. Ezali na eloko moko tokoki kokokisa yango na yo. Mpe soki ngai nakokaki koloba mpe nakoka kotatola yango te, awa ezali koleka makambo nyonso. Ezalaki na bato na Nzambe, na nzela na bango makanisi ya lobiko na Nzambe ezalaki na motuya koleka. Mpe awa ekomami ete: "O Nkolo Nzambe na ngai, makanisi na yo ya lobiko na biso oyo etali biso." Nzambe azali na makanisi ya kimia mpe ya lobiko na biso, mpe ya pasi te mpe ya konyokwama te. Awa elobami na biso ete makanisi ya lobiko na biso elongo, oyo ezali makambo minene yo osali mpe makanisi na yo ya lobiko. na biso elongo. Makanisi na biso te, kasi makanisi na yo ya lobiko na oyo etali biso. Nzambe akotisi biso na mwango na lobiko na ye, na kokokisama ya mwango na ye, na mpe kokomisama na oyo nyonso na suka na toli na ye nyonso tu. Biso tozali na kati na makambo wana. Na ntina na yango, ye alakisi biso bamwango na ye, banzela na ye. Makambo na yo ezali minene oyo osi osali, mpe makanisi na yo ya lobiko na biso elongo. Yango ezokanisa kotalelaka 2 Corinthiens chapitre 1 na verset 20, epai kuna elobi na ntina bilaka na Nzambe, mpe makambo wana ekomami na nzela na biso, na nkembo na Nzambe na nzela na biso. Soki biso tozali te, Nzambe akoki kosukisa mosala na ye te. Nzambe aza na mposa na bato oyo bazali koyamba liloba na ye mpe bazali kozwa makanisi na ye ya lobiko, mpe bango bazali kosala ete yango ekokisama. Makambo minene yo osali mpe makanisi na yo ya lobiko na nzela na moko na biso. O oh, Nkolo Nzambe na biso, ezali na eloko moko te ekokani na yo. Soki ngai nakokaki koloba yango mpe nakoka kotatola yango, yango eleki oyo nyonso, makambo nyonso, yango eleki makambo nyonso. Soki David oyo ayembaki bamwango oyo, ayembaki banzembo oyo liboso ete bakoka kosala boyokani na sika, ye alobaki deja nyonso. Kasi biso oyo tozali na kondima na kala mpe ya sika, oyo biso tozali na bilaka mpe kokokisama yango, mpe biso tozali komona kokokisama na yango awa na kondima na sika, tokoki koloba nini? Etikali kaka eloko moko etikali na biso, ete na motema na biso mobimba tokumisa Nzambe. Amen. Na ntina na yango, na ntongo oyo tokozwa mwa ntango, ngai nakosepela ete oyo ezali koyangani na suka, biso toyoki mateya mingi na Nzambe. Soki bozali na ntango, bosala to bozala na boyokani na Nzambe moko likolo na mosusu. Mpe nabiki yango kuna na Suisse. Ete bato ngai nayebaki uta kala na bakoyangano ya kala. Kasi ntango yo okoki kotikala na ndako na yo, yo okoki koyokaka liloba oyo ekoki kolendisa mitema na yo. Oyebi te ntango biso tozali koteya, toyebi te makambo nini yango ekosala. Mpe nsima na yango biso tozali koyoka yango na bato oyo, na matoi ya bato oyo bango babiki yango, mpe bango bazali ko, biso tozali komona bambuma nyonso yango epesi. Mpe ezali ntango biso tozali na lisanga ete Nzambe akopambola biso wana tozali koyoka matatoli ya bandeko. Mpe Nzambe akomema na biso na boyokani moko ya makasi. Mpe lelo lisusu elongo tokoka kozongisa matondi na nzoto na Nkolo mpe toyembela ye. Kino ton sang versé pour moi, à toi, Dieu, toi l'agneau de Dieu. Agneau de Dieu, je viens. Mpate na Nzambe ngai na ye, ngai na ye lisusu. Oh glory. Une sœur chante en langue. Ndeko moko azali koyemba na monoko na sika, na monoko na sika. Oh glory. Oh glory. Louange, remerciement te soit rendu, Seigneur. Merci. Et quand je viendrai, Mpe ntango ngai nakoya na banda na ngai, le fruit que je chercherai, bambuma oyo ngai je chercherai dans nakoluka ceux-ci, et c'est l'amour, ezali le kaka nde Saint-Esprit, bolingo, bolingo la, nautami les na saintes Molimo Santu impulsions. Oh, écoutez la parole oyo koningana ya et bule. louez Dieu d'une Boyoka seule bouche, liloba na le ntango oyo vin mpe une bozongisele nouvelle, un matondi nouveau cantique mpe dans ma yatie bouche. kati na biso loyembo moko ya sika. Je me tiens Ngai sur nazali kotelema un sol rocheux. na libanga Oh, louez moko Dieu sur ce oyo sol. Oh, ya louez-le makasi. d'une seule bouche. Biso Alléluia. tokoka kokumisa Alléluia. ye biso nyonso na mongongo moko, Gloire na à notre monoko Dieu. moko. Alleluya! Lokumu Gloire na à notre Nzambe na Dieu. biso, lokumu na Par Nzambe na biso. inspiration et conduite directe de Wana ton komemama na Saint-Esprit, molimo na Seigneur, molimo na yo Nkolo, Dieu Tout-Puissant, Nzambe na nguya nyonso. viens, Yaka esprit, Nkolo, parole et esprit molimo sont mpe en accord, sont en union, liloba agissent ensemble. ezali kosangana Prédication mpe na et action kosala du ensemble. Saint-Esprit. Tika Après la ete prédication, Seigneur, que cela okoka ait lieu en komimonisa notre église, masala Dieu Tout-Puissant. mosala na yo Nkolo Alléluia. na lingomba na yo. Gloire et Alleluya! honneur, Lokumu mpe louange et masanzoli, adoration lokumu mpe te soient masanzoli, apportées. onetolama, Alléluia. onetolama. Alléluia. Alleluya! Alleluya! Merveilleux, merveilleux. Seigneur, Ozali comme malamu, ozali profond, malamu. Nkolo oyo comme ozali merveilleux mozindo mingi. est ton action. Mosala na yo Alléluia. ezali mozindo mingi. Et nous Alleluya! te louons d'une seule bouche. Tozali konetola yo Nous na louons le monoko sang moko, tozali de l'agneau konetola yo Nkolo, qui nous a tokonetola rachetés. makila ya mwana Nous mpato louons esombi biso. la parole Tozali révélée. konetola kokumisa liloba oyo Alléluia. emonisami. Alleluya! Oh, nous te O louons. biso ozali kozongisela Nous matondo, t'adorons. biso ozali konetola yo. Alléluia. Alleluya! Alléluia. Alleluya! Oh, gloire à Alleluya! Dieu. Lokumu na Loué Nzambe, soit Dieu. akumisama Nzambe na biso. Alléluia. Alleluya! Alléluia. Alleluya! Frère Rousselin, remercie encore. Mon Dieu. O Nzambe na ngai, Alléluia. alleluya! Nous te remercions de la force de notre cœur. Tozongisa yo kota motema na Pour ta biso précieux mobimba parole. mpo na liloba oyo na Pour ta bule, parole ce matin. mpo na liloba no na ntango oyo na Seigneur, pokwa na ntongo oyo Seigneur, Nkolo. si nous sommes un obstacle, oh Dieu, Nkolo, soki tu tozali parles, mabaku, Nkolo, tu yo agis. ozali koloba mpe ozali En ce matin, kosala. en cette Sala heure, sasa ipi na ntango oyo. Seigneur, O nous Nkolo, sommes ici. tozali awa, Que nous ne soyons pas un obstacle. tokoka kozala libaku Que na tu puisses ntina na yo briser te. tout ce qui n'est pas de Buka toi. nyonso oyo Nkolo ekoki Et na yo apporte la te. pleine victoire Tika ete de Nkolo Golgotha ici, à elonga na l'église, yo ya Golgotha parmi ton emonisama peuple. katikati Tu l'as na accordé biso, kati à na ceux de la libota grâce na yo. Pesa biso de ngolu le na yo, revendiquer, de nous tokoka kobelela avoir, yango, tokoka de la faire kosengo ezali ya avoir cette biso. victoire. Reçois la louange, l'adoration. Lokumu mpe Voici qui nous masanzoli, de toi. Tout qui t'a masanzoli partagé ezonga epai na parmi ton yo. peuple, ton peuple. À ta Zala na célébration, libota à no ton nom. elongo. Oh Dieu, O Nzambe, nous pouvons que dire, biso tokoki kaka koloba reçois ete la louange, reçois lokumu l'honneur et yamba l'adoration et masanzoli la reconnaissance netolama dans le Nkolo nom saint de na Jésus-Christ. nkombo oyo na bule na Yesu. Alléluia. Alleluya, Alléluia. alleluya, Alléluia. alleluya. Gloire et honneur. Lokumu mpe masanzoli Loué soit Dieu. akumisama Et Nzambe que na tous biso disent Alléluia. mpe bato nyonso bakoka Alléluia. koloba alleluya, Alléluia. alleluya. Honneur soit Lokumu Dieu dans les cieux. masanzoli Seigneur, ezonga na yo nkonda na tu as lola. pris le livre, Nkolo ozwaki tu as buku ouvert les sceaux, mpe ofungolaki bilembo un nouveau cantique mpe tu nzembo as moko mis na dans nos sika cœurs. yo tia yango na mitema na Oh, biso. nous te remercions Tozongiseli yo et matondi nous Nkolo t'adorons. mpe tozali konetola yo. Alléluia. Alleluya, alleluya. Reviens Nkolo parmi ozonga ton peuple, zonka manifeste-toi yaka encore une fois. katikati na libota na Agis yo par ton mpe Saint-Esprit. mimonisama na nzela ya molimo na Dieu yo. Tout-Puissant au ciel, Nzambe na nguya nous nyonso louons, kuna nous na t'adorons, lola, tozali nous t'adorons. konetola yo, tozali kozongisela Alléluia. matondi. Alleluya, Alléluia. alleluya. Gloire et honneur Lokumu mpe masanzoli et adoration netolama soit à notre Dieu. ezala na Nzambe na biso. Alléluia. Alleluya. Oh Dieu, O Nzambe, mets un nouveau cantique, tia nzembo moko na mets sika, des louanges dans nos cœurs. tia masanzoli moko na Alléluia. sika. Alleluya, Alléluia. alleluya. Gloire Lokumu et honneur masanzoli soit à notre Dieu. ezala na Nzambe na biso. Alléluia. Alleluya, Alleluia. Alleluia. Nkolo, yo sololi, yo mimonisi kati na biso, Nkolo. Biso ozongiseli yo matondi na ntina na yango, mpe biso ozali netola nkombo na yo, nkombo no na bule, o oh, Yesu. Alleluia. Alleluia. Oh, glory. Alleluia. Alleluia. Oh, glory. Oh Dieu. Oh Dieu. Oh Dieu. Oh Dieu. Amen. Lokumu masanzoli ezonga na Nzambe. Masanzoli ezonga na masanzoli ezonga na Nzambe. Lokumu, lokumu, mokumu. Nkembo, nkembo. Yo okoki na lokumu. Yo okoki ozala na lokumu. Na yo mwana mpate. Nzambe na nguya nyonso. Yo nde ozali mpe ozali koya. Nzambe na nguya nyonso. Nkolo, memonisama, monisa nguya na yo Nkolo na kati na lingomba na yo mpe kokisa liloba no na bule na kati na libota na yo. Lokumu masanzoli mpe pambolama, pambola, pambola kokitama na yo. Nkolo, tozongiseli yo matondi na boyokani oyo tozali na yango na yo mpe moko likolo na basusu. Aleluya. Haleluya. Haleluya.